Bandeko ba bolingo, eh ben, normalement bo excuser biso baoyo basalaki déplacement na baoyo batiaki na programme na bango mpo na concert ya le 10 mai. Vraiment, contretemps epesami, ezali côté na biso te, ni côté artiste, ni côté producteur, ni côté ya tourneur na bango. Eza mpe côté producteur te. Donc ngai, c'est-à-dire nasignaki na maison oyo elingi esala, es'occuper na tournée ya BCBG depuis année passée, année passée. Donc c'est-à-dire na baproblème ya matanga ekweyaki na ndenge toreportaki concert le 10 mai. Donc concert ebongaki ezala le 10 mai, mais bapapier bakotisaki avant, ezalaki année passée, bakotisaki année passée et puis baye lisusu de nouveau, baye kokotisa mpona le 10 mai, le 10 mai na théâtre gymnase, mpona concert ya Souverain Premier oyo elingaki jouer de 19h à l'aube mpona le 10 mai. Mais après bazwi bapapier nyonso, bakotisi kuna mpona visa, makambo tu ezalaki na ambassade. E ambassade ebengisi baartiste, ebongaki baya lobi, hier. Donc hier ezalaki jeudi, mpo bakóma na Paris vendredi matin, baya na Air France. Mais après baremettre bango bapasseport te. Balobi na bango non, bazela, bazela et puis bakozwa babiloko na bango. Mais après biloko yango mpe, donc bazwi bapasseport wana te. Na ntongo balamuki, donc c'est-à-dire ntongo ya lelo vendredi, bakei na ambassade. Ntango bakomi na ambassade, ambassade: "Oh oui, tozozela réponse oyo boye na boye na boye." Bavandi, bazeli, zeli, zeli, jusqu'à ce que même entreprise, donc c'est-à-dire BCBG, bas'organiser, balouer bus, batie bamusicien na bango, bapousse bango déjà donc ti à côté ya aéroport de Ndjili, mpo na ndenge ke voyage mbala moko, soki bango barécupérer bapasseport, mbala moko baavance et puis omoni ke c'est bon mpo bavoyager. Mais baya komona na badernière minute, balobaki na bango bazela, bazozwa bapasseport esi basalaki bamakambo tu, mais bazela bapasseport. Bazeli jeudi, rien. Bazeli vendredi, donc lelo vendredi, rien. Bazobana bango ke lundi, lundi ekozala le 12, mais concert ezali le 10. Donc omoni ke donc yango mutu etie contretemps. Mais ça fait mal, surtout mpona bandeko communauté na biso oyo badeplasaki ya bamboka mboka, baoyo bauti baba Congo bayawa. Oyo nazoloba makambo oyo, naza na bapreuve. Baoyo bautaki baba Congo baye, na baoyo bauti baLondres baye, baSuisse, bawilly Kamenga, donc un peu partout, partout. Donc c'est-à-dire Europe eninganaki, eninganaki, monde mpe tokoloba eninganaki. Bamosusu mpe bauti baÉtats-Unis baye, bayaki mpona événement. Mais boexcuser biso mpenza, boexcuser biso, ezali biso te. Donc eza kaka baadministration, donc ndenge bazalaka na bafonctionnement na bango. Mais biso mpe na ndenge ya kote na biso, toza na biso mpe te ke soki bien JB Mpiana azali soki motu ya famille boye boye na boye mpona o non, soki bakoki kobenga mpo baintervenir, non. Etika ya mawa kaka lokola producteur na ye mpe badive. Donc bango, biso na biso kaka betika ya mawa. Donc c'est-à-dire toza na biso te ke na bandeko soki ya bamakasi oyo, soki bandeko soki banani oyo bakoki kobenga mpo baluka badébloquer bamakambo. Donc choix ezalaki te, concert ezali annulé. Boexcuser biso. Lokola balobi na bango bazonga lundi, parfois lundi bakopesa bango visa, ou bien soki bapesi bango visa, sikoyo tokochange, tokotia date mosusu, toye kotia date mosusu mpo base servir na visa na bango wana. Donc yango nde tonga tolobela bino. Vraiment boexcuser biso, ezali te ou bien erreur euti na producteur ou bien na tourneur ou bien na nani, non. Donc ou bien na artiste, non. BCBG n'a rien à voir. Donc makambo nyonso ezalaki bien, mais Sauf donc administration wana eza fonctionnement ya administration. Donc bo excuse biso. Donc na oyo est arrivé surtout na biso et puis na bandeko na biso oyo badeplasaki, bo excuse biso vraiment. Concert ezali annulé te ke na mauvaise foi ou bien na nini boye na boye, non, même pas. Donc biso tozali na biso pour rien, tozali na biso pour rien, mais ezali administration ndenge eza kofonctionner. Donc yango bamino, bo excuse biso vraiment. Mais sinon, courage na Willy Kamenga, courage na Junior Badive, courage na Jean-Marie Malomba, courage na Senol, courage na Alpha Ngungu, courage na Delors, Jacques Delors, courage na bandeko na biso ebele ebele oyo basoutenaki biso mpona promotion. Vraiment courage na bino et puis bo excuse biso encore. Erreur ou bien faute eza kote na biso te, mais ezali fonctionnement ya administration. Donc yango wana ese passe ndenge wana. Donc boyebi kaka na perdaki na mois de décembre dernier, le 31 décembre. Sikoyo mpe lisusu na perdre, mais eza nango vie, na kokanga maboko te. Ezali te ke liwa ou bien soki nini, non, c'est pas grave, vie ezocontinue, eza nango makambo mokili eyaka. Donc organisateur ezali te ke moto apesaka visa, producteur ezali te ke moto apesaka visa, tourneur ezali te moto apesaka visa, artiste ezali te moto apesaka visa. Donc c'est-à-dire visa edépendaka toujours na ba ambassadeur et puis administration, ndenge bango moto badesidaka. Donc c'est tout ce que na ngai nalobela bino. Bo excuse biso na oyo nyonso eleki, mais toza toujours na besoin soutien na bino, soutien na bino, c'est-à-dire prochaine fois ntango totya libaya, bopense kaka toujours. Mais ezali te ke ou bien mbala lokola ebebi et puis lobi lobi lisusu kobeba lisusu, non. Donc baza na rendez-vous lundi, totala ndenge koleka lundi manso. Yango wana nasengi bino vraiment, bo excuse biso, makambo nyonso ekende malamu ya mbala nsima. Et puis bino moko mpe ndenge kozala mposa, bino mpe ndenge bozali wana, bozala malamu. Ekosala yango eloko te, parfois lobi ekozala ndenge mosusu. Merci.